Bien, tu fais, bisous les camalobana et belé. Bien, tu veux toujours un enfant. Vous allez kolanda DMTV chaîne YouTube Nabino et puis ça Nabino information et actualité mais et ça la rappé et propose rappé analyse réflexion sur sujet d'actualité et pourquoi pas nini réalité au tout le monde a mboka na biso Congo démocratique. Alors réalité il y a dernière mi-temps les sur Obima ezali photo moko la kisa soi-disant président Nabiso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali ko fleurir tombeau ya Christ, ya Jésus Christ. Na Israël ici azali en mission, en voyage pour le moment. Donc tout le monde publié, sali montage na bango, ko publier photo wana que voilà Félix le kolo ya balobaka kaza zoba Tshilombo zoba bwena boye ake ko fleurir tombeau ya motu akufa ya 2000 ans pe ressuscité. Biso na DMTV tomeli couleuvre wana te to sali ba recherche na biso et j'ai biso moins de temps parce que depuis que Félix Tshisekedi azwa pouvoir azwa kiti ya bokonzi ya mboka RDC ils ont qui quand même moins de temps tant mingité que tout l'entourage n'a pour commencer koufa donc il a eu l'occasion de fleurir tellement de tombes qu'on déposait gerbe de fleurs devant cercueil en dengue que il était un peu difficile de pouvoir identifier ce qui est gerbe de fleurs oyo sali yango montage wana ce qui est qui pona matanga ya personnalité nini. Alors totali membres de famille koufa banani monseigneur cardinal monsengo banani bakufi kitenge Yezu toluki toye komona ke fleur moko gerbe moko a fleur ezali ko ressembler comme une goutte d'eau na gerbe de fleur o ya matanga ya baba kyungu wakumwanza. Donc vraiment ils allaient en gros ce que botali nirepé to encerclé na côté gauche ya fleur wana succession rangé moko ba fleur jaune ningepe moko tiki espace na katikati beaucoup comprendre que ils allaient exactement même gerbe de fleurs que oyo basaleli en montage wana devant une grotte boye balobi en gros que ils allaient tomber à Jésus na mboka Israël visiter Israël très bien que tombeau soi-disant à Jésus et Ezali na Golgotha, ce que bomati Golgotha wana, et il y a une rangée il y a plusieurs chapelles à chaque étape il y a parcours naïe il y a chemin du calvaire naïe tongue en honnêtement chapelle moko boye il y a aussi à gauche à droite moi boutique ndenge ka gezalaka te kaka souvenir boye na boye chapelet Ezali na chapelle net il y a catholique alors ce bokomi sikoyo na likolo kuna France connaît komi bokomi pena na suka na Golgotha likolo il y a une église portail moko ezali wana monene soki bokoti mbala moko sur liboso na bino bokomona dalle moko en marbre enfin dalle moko ezawana soi-disant ezali esika basukola ki Yezu basukola ki etango bakitisa ki corps na ye na courouse ni les dalles wango ezawana. Et bizarrement, la dalle en question, ils allaient à peine à 2 mètres, 3 mètres maximum. Il y a moins, place moko bobabike ko bazali misato, représentant Yesu sur la croix, naba, mi balewana. C'est juste à 3 mètres de là. Donc, mon matin, escalier, mais à chaque étape, il faut que moi, quelque chose, moi, panier, moi, ma bonza, ezawana. Tiki $1 na yo et tu peux toucher, tu peux monter aussi statue wana sur la croix. Donc voilà, et puis on vous dit que le tombeau c'est là-bas juste à côté. Donc Ezali Libandate c'est à l'intérieur de, je crois, une sorte d'église
et donc balobi tombo yango yo awa esika basokolaki kuna esika babakaki na ekuluzu. Donc ce n'est pas en plein air bonde balaxi en plein air wana peut-être des ali tombeau ya Lazare parce qu'il y a une pierre à gauche là, c'est là la pierre qui avait été roulée la pierre, Lazare sort. Donc, vraiment, ils allaient insolites, mais congolais, la méchanceté, vraiment, il y en a qui ont cru à ça. Donc, tout ce qu'on va dire dans les réseaux sociaux, il y a des gens qui sont déjà en train d'insulter, alors qu'ils ont fake news, ils ont kaka, batumoko boye, balobi que non, ça peut être très fort, na makamba Photoshop, balobi que non, balingi va dénigrer, Chilombo, rabaisser, voilà ce qu'on doit faire, qu'on puisse s'assurer, misala, il y a démentir tout ça. Ce n'est pas vraiment digne pour Namboka lokola biso Congo. Voilà. Alors, bien beaucoup ça peut recherche boloki ba image ou bien vidéo ya matanga ya baba kyungu wa kumwanza beaucoup monde effectivement que gerbe de fleurs na elamba oyo Félix alataki ezali exactement oyo basali yango fake news wana. Botika malamu en tout cas DMTV a sepé na bino ici journal oyo ka ndeke to bandaki yango avec insolite avec moi nini pointe d'humour de temps en temps ba coup de gueule ba nini ndeka kezalaka. Botika malamu en tout cas n'oubliez pas de liker de partager éventuellement moi analyse à mon oyo pour na bateau vraiment baso kota tembe, mais je vous encourage bino mo continuer kaka ça ba recherche na bino plus approfondie peut-être que bon moi na ba photo mosusu un peu plus explicite. Merci en tout cas, botika malamu.